likambo ya insécurité soki okene masina quartier toi na rai na société to sa obika ba tukanga suka na moyibi kuluna oyo amesema kombe sa population passe bakanga ke vraiment en pleine action to sa élément au signé Benjamin Kilunga. Mwana mobali oyo bozali komona azali suka na moyibi ye musala na eto biso tokolaka bapongi na butu ye operation kotambolaka kolukaka koyibaka tope kobotolaka bandeko bazoka ndako baretar bambongo to biloko na bango ya ndenge na ndenge asalaka operation ye na mashete oyo moni alati na kingo yango bokola lelo akweyaki na libabe bakangi ye na bapolisie ya pwesho tosa obika oyo kumamaka na komanda botau mingi mingi ezalaka na veli bakata na tinel na komine ya masina quartier 3 référence rai mulongo mwana mobali oyoyo azali suka na moyibi soki okutani na ye sambela kaka nzambe to pe luka mapapu opumbuka po atambolaka ye moko te bazalaka ekiri me ye akwei lelo ya libabe boyoka bilo moko ndenge nini babetisaki mbonda kicamaka biso tozali babiode ya mabele tookengela mabele na biso toyaba na mapela mena okamwa bajene lokola bagarson oyo toyebi te kindokiosolakunini mwana mpenda age munene boyekola ata métier ata ya moke ata menuserie ata mason oyo bandenge ozwa na fiske ya 10 franc oyo ede fami na ye ozoloba azala fami ya mama sikoyo baomona yo na 1 dsr dimato simi lichete baninga baotyoluka mbongo na bango ya mpasi yo otelemisi yo kati epota ngai natikala na blessire makasi likolo na bango bakuluna ona de bonhomme ye bakangaki ye mingi na ngonga ya 2h du matin tala misala babe asalaka ebimi na mpwasa moto aboye esengeli kotinda ye na angenga to mpe na buluo to mpe mingimingi kuna na kania makasi ese asala ebilaka parce ke azali moto ya balonga te kovivre ya population biso awa tobetisika mbonda.